Lengo yoto kubola Tambola mboka nyaso Tele mape otuna Bakoloba Tenge ya kombato Lengo yoto kubola Tambola mboka nyaso Tele mape otuna Bakoloba Tenge ya kombato. Merci vraiment ndenge boye koza lelo na bandeko bauti nano Liverpool sengo mingi komona bino biso penda toyebi bino toyebi biso nyonso koza na biso awutaki kotika biso le 26 mars oyo ekozala lokola kokisi okwa inani. Alors milulu ekosalama kuna na mboka France yango biso nyonso tozala kaka yeni toyebi oyo tata na biso papa Honoré oyo asalaki mpona biso wana mpe tokolobela wana mais nakosenga ata bazali te na babilo bozali awa en tout cas tosala vraiment totravaille tolakisa mpenza toye kosala nde mosala mpenza esalama mosala esalama mpo tolakisa mpenza keno tolingi vraiment mboka na biso tozosala ngo mpona intérêt moko te mpona intérêt moko te tozosala ngo mpona intérêt ya mboka. Okoki koloba boye mpona makambo oyo ya président na biso ekozala le 26 milulu ekozala kuna na France ndenge na kote koloba milulu wana baye oyo bakei kuna tokomona na bilili ekozala ndenge nini ekoleka donc tosepeli quand même ndenge nzamba asungi biso mwana makasi nyonso akomisi biso na mwa eloko toyalaki nango ndenge tosangisi ndenge feti wana ekoleka na bandi ekoleka malamu. Oui, nga na souhaiteli no kaka boye bolamu ndenge boye na ngi na lobake sans bino appareil ko ekozala na niveau ezate appareil ko eza lelo appareil ko parce que biso ba membre toza wana na kati biso ba membre tozolobela makambo ezoleka na mboka biso ba membre toza wana mpona kobundela mboka na yango wana toza kosenga collaboration na bino tozosenga coopération na bino donc bozo biso te ke o bakonzi o boye donc toza lokola ba collaborateur soki likambo eza malamu te kopusa na pembeni komeka koloba bomeka kosala boye bomeka kobongisa boye ekozala malamu mingi kwa toza penda na posa na bino toza na besoin de travailler ensemble to travailler en collaboration na yango na ngisu na bakisa par rapport ya situation oyo ezoleka na mboka bino mo boyebi tata mokonzi abelaki ake kozwa basoin wapi na Europe ye po aza mokonzi nde ake kozwa soin na Europe mboka na biso nani oyo système ya santé bazokoka kobongisa yango te bandeko okoki kobela ata maladi mukie oyo eza facilement soigné neti awa na poto bokosutuka ndeko akei akufi na yango wana bandeko na ngai il faut totelema il faut à chaque fois ko dénoncer makambo oyo boza komona mabe eza koleka na mboka susu te toza kaka wana tootaka motema na mboka ya bapaya neti likambo ya malade ya solo vraiment na mboko ezali na colton eza na diamant eza na or bomengo kaka toobeta kaka tolo mboka na biso hôpital ya Pamba nga na yebi tango toyaka bana mike na yebi keno ba sud africain babandaki koya na Congo na mama yemo bazo utabipai na bipai bazo ya na Congo boye bisanga tokosala élection yango ndenge nini na mboka oyo eza occupé ndenge papa na biso ngwanda alobaka ke mboka oyo eza occupé bakendaka ba élection te ata na 2023 ngo bazoluka ba élection toyebi ke ba élection ngo ekozala libre pe transparente te bandeko na ngai eloko moko etikalela biso kaka ezali soulèvement populaire tant que congolais a télémité tant que congolais au continuer kolala pasi na yo ekosila te. Merci beaucoup collègue Alima. Donc appena nakini lomo ya bobakisa parce que papa Honoré Ngwanda oyo atika kibiso déjà esali une année ya moyo donc tozo fêter pe anniversaire na ye ya vie na ye et puis
une année na épée oyo atikaki biso déjà donc papa ngwana apesaki biso déjà ba mesure apesaki biso déjà ba nzela oyo tokoki kokende mpona kosikola mboka na biso donc yango wana mpona kohonorer image na ye kohonorer mémoire na ye il faut vraiment to persister to continuer dès kaka baloba na ki bopoto tenant bon donc ce qui est déjà à se sacrifier il faut papa ngwana kokaki pe ko ndima ba poste ne batu misusu babandaki ko ndima akende pe mboka akende pe ko zoba mbongo na ye akende pe ko sabe te mais aboya kiango habité ngana ko sacrifier on va sacrifier ba famille na ye a sacrifier ni na a pesi temps na ye pona lutte oyo ezali penze important pona ko sikola mboka donc atiki makambo wana nyonso a se concentrer na yango donc yango kutu soki je me rappelle bien mon camarade papa Philemon Makele kalobi kutu kete na ba Jamaïque kutu be na ba Amérique donc ceux qui hôtel ba américain ba honoraka ba Martin Luther King ba Malcolm X pourquoi juste parce que peut-être Azaki kana noto moko boy mais papa ngwanda yekuta eza noto te alakisi biso kutu na makambo ndezo kende na mboka na ba preuve nyonso donc ça mutumo boy ke photo pesa ye honneur ou mérité wana donc to continuer na bitumba na ye oyo abundaki ozomona po mboka na biso ezokende mabe ça va mal donc ba agression ba injustice ba viol etc donc peuple to zala donc to komi pensa détruit kopona kozwa o peut-être kaka pe mokonzi pe to nde tozana pe maman Lilia lobi car les alaki batu bazo utalibanda bazo ya na mboka Congo pour basala ba traitement na bango basala pe ba classe na bango mais Nicolo est comme que maramunyo se photo kende libanda ozomona donc social et baby corruption kutu kolobate donc ba konzi kuna na mboka o ba Félix Tshisekedi o ba Kabila o ba na ba député ba komi ko s'accaparer na richesse ya mboka pona bango moko na ba famille na bango ozomona et puis ceux qui ont lobby bongo bakangi yo donc bilo wa bongo tokoki kondima ngo lisusu te toko kende kaka beauté parce que c'est trop donc papa ngwanda alamusi biso déjà alakisi biso image oyo il faut tokende et puis nzela pe faut tozwa nzela wana eza nzela oyo ko sikola mboka na biso soki to abandonner te donc ngai yo bino nyonso soki to simani main dans la main to zipe décision wana penza te to kotika te to kobunda tina suka to kosikola mboka wana donc papa ngwanda asali mingi na du vivant na ye ami pesi makasi a se sacrifier makasi aboyi kosala na ba corrompu wana na mboka aboyi kozwa bambongo na bango aboyi ko participer na bani na bango donc pona biso na yo tozala na futur moko ya bien pona mboka na biso donc yango wana please pardon vraiment to se motiver bandeko to lamuka to lembate ezali bitumba donc bitumba ezalaka bongo moko pe umelaka me suka donc tokolonga donc yango wana koloba kaka que tozala na objectif wana papa honoré ngwana tikeli biso na comité nyonso pe o eza dirigé na papa Ebama na ba vice-président nyonso li main dans la main tozo sensibiliser pe bato donc to se concentrer ko mobiliser bato ko lakisa bato maramuni nezoleka na mboka parce que corruption dictature eza makasi na mboka et puis tozo mona ngo du jour le jour au lobby boy bakangi au sali boy batio na prison au sali boy donc ba betio donc bandeko toro vivre karaboy te mboka wana eza mboka na biso moko donc to telema po to sikola ngo ba occupant nyonso au Félix Tshisekedi azo sala na bango tokolongola bango et puis toko honorer papa honorer na ndenge wana po wana ndezaki souena ya wana to honorer na moi une année au atiki biso vraiment
topesa le kumu topesa penza honneur oyo a mérité wana et puis to continuer na bitumba oyo atikeli biso na ba 7 mesures na o penza ezali na kati na biso nde to okene na mo penza bo to la musabandeko to yebisa bango ponde eza boye to yebi o nyoso papa honoré alakisaki biso kasi to yebi yango même na mboka na biso to loba soki papa akufi bana bangi bateka lupango yango sikoyo ninge selme pa na biso ekokosala mabongo te biso lopango na biso ezali kaka apariko ekotekama te soki oyo amoni ke non biso tobengani mutu te lopango papa atikaki yango oyo akomona ke non nalingi nazonga na lopango ya papa porte eza ya kofungama to oyamba ye. Merci beaucoup bandeko to sepeli ko yamba bino donc ezalaki session moko ya malamu nde kaka tolobi lelo ezalaki journée moko ya commémoration ya papa honoré depuis atikaki biso donc to se rappeler vraiment na combat oyo atikeli biso to lemba te nde kaka ezalaka na bitumba nde na lobi ekoki koswa biso ekoki kolembisa biso mais bato oyo nde batelemaka ti suka bango nde bazalaka balongi donc to bunda on était ensemble donc kopase mpe bamessage et puis na suka vraiment tokozwa mpenza victoire oyo donc tozo deserve quoi donc mais bobosana te passer ma message na bandeko mosusu donc zonga na mémoire na bango que tant bitumba oyo penza papa mwana tikeli biso eza oyo nde photo landela poto honorer mémoire na po peto siko na mboka na biso donc yoka te papa mwana azalaki père otika kaka père ya résistance donc yende afongoli biso misu ponga kutu tangu bande passé on a yeba ikutu marambo kutu bando le kalambo kate mais papa Ngwanda avec sagesse nae avec information oyo a chumbola pena bimisa e fongola nga misu na bate papa o penza za na raison donc yangwana zo mérité penza honneur nyonso oyo esengeli azwa donc to bosana te penza to honorer yango na ko continuer na bitumbo toza nango bien sûr ezo umela main suka to kozwa penza liberté donc yangwana to le barara ingeta biso nyonso tu bato apareko tolemba te ata papa aza lisusu te toza na baidéologie na ye oyo atikela biso tokolanda kaka baidéologie na ye po ati tokomisa likambo oyo ifo tokende nango ntina suka mpona tolibere mboka na biso bazoloba makambo élection ekosalama te ata soki esalami batricherie bacorruption donc ekozalaka ya malonga te donc tozo koboya élection ekoki kosalama te toboyi yango baliberaka basalaka élection te na mboka oyo eza na baennemi baza na kati batondi na kati élection esalamaka te ekoki kosalama pe te toboyi élection wana yango wana naza kosenga na biso nyonso tu bato apareko tolemba te totelema surtout biso bamama mpo biso bamama toza ba première victime ya bitumba oyo toza kobunda oyo biso bamama toza ba première victime tala ndenge baza koviole biso na bana na biso ya ba moins de 10 ans baza koviole bango bazofungola bamama libomu mwasi azemi bafungoli libomu bakamati mwana bazotuta neboka bazokata mama mabele otala quelle atrocité donc tokoki olemba te tokoki kolemba ata moke te tozo kotelema mpe totindaka tosalaka mobilisation na bandeko na biso baza na Congo bakamaradi bakongolais nyonso tu tolobelaka bango makambo oyo nyonso papa na biso papa honoré azali koteya biso toyebisaka bango mpo epesa bango kanda bakoka kotelema na soulèvement populaire eloko nde ya suka yango wana po totelema na soulèvement populaire po tobenga na bango na nyonso tolibere mboka na biso ingeta toyaki awa mpona kohonore mémoire ya papa Ngwanda mpo makambo nyonso ayebisa biso toza komona yango na miso ndenge Kongo eza kotambola mabe eza bien te
koboma bato batricage Tshisekedi asateki mboka ekufi baviole epai soko olobi bakangi yo soko olobi babomi yo donc sécurité eza te. En tout cas papa Ngwanda aza na raison oyo ayebisaki biso ingeta bamama na ye awa koloba epai ya bamama totelema mboka ekei totelema toyi konore mémoire ya papa Ngwanda mais faut toloba mpe makambo oyo papa Ngwanda aza koloba na biso mboka ekei totelema tokoki kosala vote te dans un pays occupé totelema papa Ngwanda lobaki bolinga te bokotelema ingeta